Voilà, tout le plaisir est pour nous, chers amis téléspectateurs. Vous nous suivez à travers le monde grâce à Vision Plus TV.com. Le vôtre, les préférés, l'aimable, Jérémy Luemba, autrement dit le renard du désert, la force naître, l'avocat de la jeunesse. Nous sommes là, on parle politique aujourd'hui après un jour il y a marche et opposition. Et Simbakito et Simbakité, le prophète John Ngefa a quoi analysé, a repris sa réaction en tant que Congolais. Alors sans plus tarder, papa Ngefa, bonjour et bonne santé. Ah, comme on a renard de désert na bangi yango, parce que renard désert même lion kokaka ite, hein. Justement. Même lion parti azaka mbwa wana azaka matata. Alors vous allez renard ya presse ya solo, il fallait oyo omoni rôle la journaliste ezali moto kwa procureur. Hein, oyo azala masaka ba infraction. Alors na sepeli koya na yo renard de désert Jérémie mpona to décortiquer makambo ya Congo. Parce que Congo ya mboka na biso. Tokoza na mboka mosusu kolinga koleka Congo te. Tala ba Libyen nde bazosala biso. Hein? Tala ba Tunisien. Tala ba oyo bazosala biso même ba Égyptien. Ba ba kope na bango te. Mais nous, nous sommes Congolais, toza fiers tozala Congo, mais toluka moyen tobongisa mboka etambola na lolenge oyo mibeko ezotinda. Alors papa Ngefa aux Africains, c'est vrai touraki dossier à Zimbabwe. Le président Gabriel Robert Mugabe azaki destitué na pouvoir na ye après plus de 35 ans na pouvoir. Le qui s'est considéré comme un roi, mon le roi qui a okufa na pouvoir. Alors ba bengani ye, ba boyaki ye et par rapport ya ba acte ba geste avec opposé na mboka na ye. Lecture nous a indeni. Bon, lecture na ngai eloko na sepelaki na maturité ya armée zimbabwéenne. Hein? Et puis maturité ya chef d'état-major général na bango, longola ba généraux na bango, balingaki bain de santé. Eh, eza wati biso awa na ba Congo na ba Brazzaville te. Vraiment ezali armée moko professionnelle. Mais armée wana moto afungaka Mugabe. Hein? Armée wana moto afungaka ezali Mugabe. Et tant que père de l'indépendance. Père de l'indépendance, ça a été 37 ans de pouvoir. Et lelo Mugabe, mboka ezalaki Rhodésie. Moto akomisa au Zimbabwe eza Mugabe. Et Mugabe asali to 12 ans de prison po babimisa ye abundela na banglais oyo bapesaki po abenga na bango lelo oyo ekomba kati na yango. Mais mabe ya président africain bayeba ete Afrique eza royaume te. Mugabe wana eza république. Hein? Ezali royaume te. Alingaka bana yango te na suka. Mugabe akomaki 93 ans. 93 ans alingaki apesa mwasi na ye akoma kwa présidente. Ezalaka te. Tala mayele na motu eza mayele na Nzambe te. Makanisi na bato eza ya Nzambe te. Ndenge esalemaki baye kodestituer ye na propre. Mais eloko alingi asala mabe nini? Mugabe alingaki adémissionner te. Alors eloko eyaki mabe nini? Tobangaki bahumilie Mugabe. Po Mugabe azokoka Mandela. Hein? Mandela, Mandela ya Zimbabwe ezali Mugabe. Et puis kombo na ye ekotikalaka te. C'est père de l'indépendance. Alors tango alingaki aboya, banga bakange par force, pe Mugabe so osimbi bakufi na maboko, hein? Po adijaki moribond, akufaki na ye maboko. Alors ba négocier mayele ezalaki basango ti ayi kondima démission et puis bapesaki do 140 millions de dollars akei nango et chaque fin du mois akozwa 144 000 dollars par mois ti kufa na ye te kokende kati na yango. Alors tala moto oyo abenganaki ye, voilà la politique. Vice-président na ye ntango bayi kozongisa ye, général oyo alingaki aza président te, abenga vice-président Mugabe, akotisi ye akoma président. Mais na discours na ye eza discours moko asangisi bazimbabwe. Discours moko ya unité. Na unité et puis discours na lisusu ya vengeance te, à reconnaître Mugabe père de la nation. C'est ça ce que nous cherchons. Ke bobima, bobima na honneur wana, ke bobima na humiliation na ba CPI, na kobeta, na kotiola batio na prison, baya kotalaka yo, eza malamu te. Na ba assassinat. Na ba assassinat eza malamu te. Alors exemple biso na kati ya Zimbabwe epesa Afrique nyonso ezala bien. Pe te ya ba président, ba président dictateur, ba président teti. Mugabe a du chance, hein? Ba misu ba chance wana te. Voilà, l'histoire reste. Je pense que le prophète John Ngefa éclairci yango très bien. Alors, revenons maintenant au pays, en RDC. Tout le monde a marche opposition aux acquis initiés par le président et un rassemblement Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Est-ce que selon vous, est Simba qui ou est Simba qui? Te, ba Tshilombo ba changer d'idéologie. Parce que l'idéologie ya kala ya ba Mobutu, papa na ye asala 157 fois ville morte. Ba déloger Mobutu te eloko moko te. Hein? Mobutu azalaki délogé na COP ya ba ya mindele na Roland Désiré Kabila, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzanie bayaki na matosi. Ba pays voisins. Eh, ba pays voisins matosi ne minduki. Sous l'influence ya mindele, armée basangi nde babengani Mobutu. Mais ba ville morte wana Mobutu alongwaka ata mokolo moko te. Et puis c'est ye Tshisekedi akufi, atikeli mwana na ye, mwana na ye mpe azoyaka na même idéologie. Ekosala Kabila te. Est-ce que bokolongola Kabila vraiment na biloko ya ba marche na bino? Bosala ba marche combien, ville morte combien? Alors ville morte wana ezalaki marche. Marche réussite te mpo na nini? Bayembaki mingi les 30, les 30 apocalypse oyo eloko bagangaka mingi esalaka eloko te. Alors pour pouvoir en place, azwi ba disposition na ye, gouverneur azwi ba disposition na ye. Et puis nakoyebisa bango eloko, nazoyebisa opposition boye: oyebi eloko bagangaka, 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 esalaka eloko lisusu te. Hein? Il faut bastratégie mosusu oyo ekoki komatraquer pouvoir en place. Alors ntango bango basali boye, basuki badéploye depuis ya 3 heures du matin, 4 heures, bakangi ndako ya Tshisekedi, bakangi mosusu wana. Marche esalemaki te parce que bato bazali kobanga koboma, masasi kobeta, fimbo ebetamaki. Oyo bamekaki kotambola moke na bamartin Fayulu na secrétaire ya UDPS Jean-Marc Kabund. Kabundi, bazwaki mpo ya bango na ngongo etikali nde baliberaki bango. Alors tozoloba boye: pourquoi kobeta baopposant? Yo soda ozobeta baopposant, lobi lobi opposant akoma président, hein? Lobi yo okende wapi? Okozala wapi? Hein? Okozala wapi? Hein? Article 64 elobi peuple congolais na droit ya koboya likambo to kose manifester, hein? Hein? Ezali Ya kofaire échec. Échec na likambo bango balingi yango te, bino bolingi yango te. Est ce que ezali démocratie ou bien ezali dictature? Alors moi, je peux donner la réponse: noza na état moko ya dictatorial, ya dictature. Démocratie ekoti kati na yango te. Tala eloko elekaki lobi. Alors ta marche esimbaki te, marche ezongaki na nini? Ville morte. Alors na ville morte baresilaki parce que bana bake école te, hôpital moko esalaki te, transport moko esalaki te, babanke ya cité ata moko esalemaki te, les quelques-uns. Alors ville morte moko eresili yango. Mais na ville morte wana, oyebi pays a perdre combien? Tozoluka mbongo ya baélection. Bobandi bapolitike ya bino ya kalaka. Papa akufi, atiki yo mwana, yo ozo kotika bapolitike wana, eza na impact na idéologie te. Mais babengi yango révolution. Révolution, bachange forme mosusu. Eh, ezaka papa, oyebi liboso tozalaki na bamotorola minene boye, soki moto asimbi kaka moto ya présidence. Lelo batelefone ata biki ebima boye, moto asona na biki boye, bacamouflage, bacaméra cachée ebima. Ezolakisa nini? Modernité ezokɔta na mokili, science ezoévolue, makambo ezoévolue. Botikala politike oyo ya kala, bamarche, alobi boye, alobi boye, yo kolongola Kabila na bamarche wana, na biloko wana pamba wana, hein? Voilà, très bien dit. Voilà, merci beaucoup, Papa Ngefa. Alors, entre nous, tous sur l'état qui est congolais, selon yo, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, a aussi la politique, il y a carrière, il y a la continuité, il y a politique, il y a papa na bango. Te, azosala continuité ya papa na bango, mais ezosimba te. Ya mibale, azali trop assoiffé de pouvoir. Hein? Nakoyebi soso ba Oh, mutu aboyi ne dialogue, aboyi primature. Nalobi ya primature, yoka nanu. Ye azalaki député te. Oyebi na lelo Tshilombo atujaka 15 000 $ na ye ya député. Tous les mois. Tous les mois, aboyaka yango, hein? Nakoyebisa yo, azwaka yango tous les mois, aboyaka yango. Ya mibale, ye ayebaki te ke bakende kovote loi na parlement, ye azalaki, hein? Loi nini? Loi balobi les présidents en fonction restent en place jusqu'à l'investiture du nouveau président élu démocratique, hein? Bon, bamemi bato na baélection. Pourquoi bakordaki bango lisusu inani? Bango na Cenco bakordaki yango mpo na nini? Bazalaki na dialogue te. Est-ce que faute wana eza nani? Ya majorité? Non, majorité azojouer na bango parce qu'il n'y a pas les politiciens, les opposants na côté na bango. Bandimaki yango mpo na nini? Et puis de Mosengo azogangaganga awa. Yo Mosengo, moto oyo apesa Mobutu 6 ans ya transition, nani? Ezaki yo Mosengo te? Ezaki président ya conférence nationale te, hein? Na Tshisekedi premier ministre, ezaki yo Mosengo te? Lelo Mosengo, Cenco ekei, nani aza cardinal? Yo bainstitution ezaki wapi? Yo okode Kabila une année, sikoyo balongi so Kabila. Mais une année, on peut déjà, c'est déjà expiré, non? Oh, comme il bonus. Bon, une année expirée, sikoyo ntango expiré, alors bazozaki baza calendrier électoral. Calendrier électoral ebimi sikoyo. Sikoyo bakosala eloko nini? Bakozonga na dialogue lisusu parce que nini? Politique eza vide te, place ya présidence ya la vide te, parce que mandat ya Kabila esalaki na 2016. Alors, est-ce bon logique oh il y a transition sans Kabila oh bandeko alimete ba initié ça mabe? Ekosimba te. To respecter batexte, papa. To nga naza église au milieu du village, on doit respecter les textes. Ozomona même eboki nalobi, yo ndimaki calendrier, mindele bakondima yango. Union européenne andimi yango, SADC andimi yango, Union africaine andimi yango, mokili mobimba endimi yango. Bokolongola yango lisusu ndenge nini? Bandimi yango, bakolongola yango ndenge nini? Donc Kabila reste jusqu'en 2019. 2019, mais 2020 bokolongola, mais nazoyi biso 2019, bakobenda su bajour na bango. Okolongola yango ndenge nini? Alors ntango bosalaki yango, ntango na ebandeli alingi apublier, azali conférence de presse avant publier, botelemelaki yango te. Mpo nani? Moko ya bana mike bazosala, batika kotromper peuple. Donc apparemment olingo bakeno Félix soki anga sa eloko, atekaka plan na majorité. Atekaka plan na ye na majorité mobimba. Ke tokokuta na place boye, jour boye. Majorité atekaka, tokutana boye, tokosala boye, tokosala boye. Il faut bozala mayele. Te, zela, zela, parce que bato baotala biso, faut comprendre. Donc olobaki Félix Tshisekedi soki anga sa eloko na ye, plan moko boye contre pouvoir en place, atekaka déjà plan en avance, apesi date, apesi siège, apesi balieu de rencontre et consort. Rebelle soki attaqué gouvernement, alakaka gouvernement. Aimprovisaka. Aimprovisaka, mais ye so alingi asala kaka un mois avant, nakosala boye, nakosala boye, déjà asa teki plan na po alinga mbongo, ateki baplan na yango, eresilaka te. Politiki oyo aye wana ekoresilaka moko moko na Congo te. Alors sikoyo, côté mosusu, peuple pas na problème, parce que nzala ezocontinue, chômage, pas de travail, consort. Sikoyo peuple akose retrouver ndenge nini? Peuple akose retrouver te, akoretrouver kaka na élection, parce que batia premier ministre à 20, rien ne change. Oyo batie ye, Sami Badibanga. Tshibala. Tshibala, qu'est-ce qu'il a fait? Azobima o eloko te. Oyo akende biso, Sami Bodobo, asalaki nini? Eloko te. Lokola okola premier ministre azobima na opposition, jamais bakopesa elu pemba wana, papa. Bafula ye te. Majorité abloquer ye, peuple amona bi omoni bafute. Toyebisaki bino nini? Ozomona ntango Matata po azalaki, ezalaki boye te. Ezali un peu calme. Ezali mpe calme mpo moto bango ya majorité. Mais ye mpe akangaki jeu, akangaki mbongo. Moto ya majorité, ntango bayi bato opposition, esalaki nini? Tala lelo tozosouffrir, tozosouffrir. Mais na parlement kuna eyindaki mpe dernièrement, non? Honorable Lokondo a initié une motion contre Tshibala, a fallu démissionner, mais namoni oka ba protéger la majorité. Mais sikoyo Tshibala a démissionné. Qu'est-ce que le président parlement alobaki na Lokondo? Aza impoli. Mais biso tolandaki yango, alobi justement un député, tala na parlement ya biso, mais oben ayebi te ke Lokondo azali député national, akoma mpe président parlement. Lokondo, c'est un intellectuel. Alobi na ye: Tshibala, ozali incompétent. Mpe lokuta incompétence ya Tshibala, ata mwana gardien nayebi ke azali incompétent, eloko moko asalisaka te. Lokondo alobaki mabe, mais président parlement devant bacollègue azoloba Lokondo azali impoli, aretire wana. Est ce que Lokondo alobemaka lokuta? Non. Ezolakisa nini? Bango bazwi Tshibala ko étiquette, il faut baprotéger étiquette wana na se nde majorité moto osala makambo. Papa ministre ya budget aza ya majorité, ministre ya finance. Te, ya budget aza ya UNC ya Kamerhe o Kangudia, ndeko Kangudia. Boni papa, Kamerhe na majorité baa bato boni? Moto moko te, papa. Okoyebisa ngai nini, papa? Kamerhe pa ola poste ya premier ministre azwaki mpe te. Okamati ya ministre affaires étrangère ya nani, défense nationale ya nani, ya intérieur nani, bango na bango bazingi. Shadari. Shadari, premier ministre akosala nini na Basile mpe moto ya majorité? Mais Basile mpe asali parti politique na ye. Bolanda babasile te, babasile wana, babasile wana eloko te, papa. Basile azali koloba kofinga Kabila te, akoti lelo nayebaka Kabila te, se motu ye wana. Et puis bavote Basile na parlement sans un rond. Soki nakomi kuna kobongisa na kosala, Basile asomi moto atomso na nini wana? Bapapa yango na bisi bino, tona bapoliticien te, no bazokanga na batélévision wana. Soki bakoti kuna nye, peuple congolais afungola miso na ye. Ok, ah, bazakari bayaki fimbo fimbo fimbo, okaka lisusu wana nye. On n'a pas de politiciens, on n'a pas de opposants. Sikoyo peuple biso, sikoyo tokomi na suka émission déjà. Prophète Ngefa, nayebi te souffrance ekocontinue jusqu'à quand, tokosala nini? Basala Nzambe mpe babatami na bango, botiki charge na catholique, alors on ne sait plus quoi faire en fait. Catholique azalaka facile na komanipuler bango. Et puis basali na Nzambe balia je bakope balare na bango, bakoloba balinga mbongo mingi, bakosala eloko moko te. Eloko ezali awa, totia Nzambe liboso, parce que makambo ya Kongo ezobetisa bato mutu somo. Soki Nzambe alibérer Kongo te, ezali mpasi, papa, parce que politique ba majorité motema ndenge moko, baopposant motema moko, société civile ndenge moko, basoda ndenge moko, la police ndenge moko. Mais soki Nzambe atie loboko te, ezali mpasi na Congo. Eloko na biso ezali prière kaka, Nzambe asala quelque chose. Tokende kaka na baélection libre, toboyi makila etanga lisusu. Élection ekoma lokola nzembo, chaque jour élection eyaka mpe kaka. Nini? Parce que yo oza na minduki te, nini te, eloko te. Olingi otelema, ale baye kobeta. Olingi otelema, bakangi. Nani akolinga lisusu abomisa nzoto na ye libela? Ozomona, et puis bazali kobanga moke, ezalaki pression ya badiaspora. Badiaspora bacontribue mingi na Congo. Soki lelo bapouvoir oyo ekomi kobangabanga mingi grâce na diaspora. Diaspora continue na pression na ye. Biso tocontinue totia pression na premier ministre, na gouvernement na ye, parce que Kabila apesaki moyen amobilize mbongo mpo na élection. Totia mpe pression na Nanga, na baso toprépare, tokende na élection libre, démocratique, oyo makila etanga lisusu te. Mais soki kaka na makanisi na biso, papa, ekozala mawa mingi, rien ne doit marcher. Je te dis, en tant que l'homme de Dieu, il faut que Dieu intervienne au Congo. Soki intervenir te, ezali mpasi. Voilà, merci beaucoup. Il s'appelle prophète John Ngefa, toujours qui est par rapport à entretien lelo. La vie politique de notre pays, donc, situation, ils a toujours qu'on naviguer. On ne sait pas comment, très médiocre, on ne sait pas comment s'en sortir. Donc, voilà, avec l'aide de Dieu, tout peut changer. Merci à toi, Dodi Mobutu, l'enfant gâté derrière la caméra. Merci également à Raphaël Oualoukonka, le président, les superviseurs. Merci également à la patronne Bella Dinganga, maman sociale. Merci à les petits Moussongo na Berlin. Merci à Niran Bouri number one à Lille. Merci à Serge Dino Lukoki, le seul et l'unique mannequin d'Orléans. Merci à Aurélie Kamba. Merci à Déborah Mopolo, Motema Gilles, ADG du Monekene. Et merci à Maman Léonie Mia Malila. Merci à Pico Kiedi, Muriel Bantou, Galaxy Kasongo. Ah, sans oublier à New York, Ndekonangai. Aide Eric Bunkazi, donc nous sommes de cœur avec toi. Et mais également Maréchal Souveillesa, le jeune patron à Dallas, nous sommes de cœur avec toi. Alors prophète, je t'ai moi dédicace na moi de la fin to kabonayo. Bon, dédicace na ngai nazokaka mawa en tant qu'Africain, ndenge ba africain, balinga ba africain, ba maghrébien, bazoteka biso. Hein? Tipo tipo azongi lisusu na 20e siècle. Esclavagisme. Esclavagisme ezopesa ngai mpasi mingi, mayele esuki. Tozomona bafilm, tozomona bozotina biso bavideo, mais réaction na bino baafricaine, réaction nini? Mais soki osali mondele bo mokili momegangi, réaction nini? Mpe makambo yango yango wana ezodimine kaka boye, ezokende, ezosala nini? Africain ya motu te. Donc il fallait ba marche de protestation. Okata barelation diplomatique na Balibye, na bao nyonso wana, topunir bango sévèrement, biloko na bango tosomba lisusu tokote biloko na bango. Mais il n'y a pas de relation parce que noir, papa, ndenge namoni bambwa bazoswa baafricain, mwasi bakangi lokola babakaki Yesu, bazotia ye mbeli nini na kati ya vagin, bazokata libele oyo, nazomona moto azolela, hein? Quand un malheureux crie, l'Éternel écoute et exécute sa prière. Et ça passe en tant que noir. Moi, en tant que noir, je ne peux pas accepter. Puis en tant qu'Africain, nakondima yango te. Nazo motema na ngai, nazo kabola na pasi ya bandeko na ngai nyonso. Soki olingi ozwa nga, nakosunga spirituellement. Hein, na problème spirituel, malade, nini, benga, nakosunga yo na 00 243 89 610 49 41. Okozwa nga WhatsApp, Imo, Viber. Numéro mosusu 00 243, tokozwa yango 243 99 99 42 937. Okozwa nga mpe numéro mosusu 00 243 081 807 26 78. Soki okobenga ngai, nakosunga spirituellement et physiquement na baprière, na baorientation. Mpo na mbote, nakopesa mbote na motu te, parce que bandeko na ngai baafricain bazo kosouffrir, bazomona mpasi à cause de ba richesse ya mboka na bango. Napesi ka Seigneur Jésus Christ, l'homme de Galilée, mbote. Nasuki wana. Bien, merci. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Donc, restez branchés sur visionplustv.com. Abonnez-vous massivement. Merci pour la fidélité. Merci pour votre attention particulière. Jérémy Lumba vous aime beaucoup. Ciao, à la prochaine.